Bana mokonzi ya mboka Martin Fayulu oye! Bana ya mfumu Adolphe Muzito oye! Nani mokonzi ya Congo? Nani mokonzi ya Congo? Na pesibino, merci mingi. Bomoni na ineloko, oh nini! Oh nini! Soki kolo balon akangi balon mate ko banda? Balon o ezali ala muka yali ya pepe ali boyete! Oye ali symbole ya compétition électorale ya 2023. Esengele za na sate ali boyete! Bosi bomona babandi match na défense, hein? Babandaka match obe na sate ali boyete! Bobika tia bale na sate ali boyete! Première division, il y a liberté. Chirombo, avec la gana Chikunku. La deuxième division, avec la gana Parc 5. Vous avez la gana Martyr. Rendez-vous 2023, balle au centre, Nicolas Paul, Nicolas, il y a liberté. La famille de la motonie.